Eseto kokozulu yambula ezina diaku dia zituswanga ekitinu kiakukiza oluzolo luaku luafangama ofansi zekokozulu utufana odiakuetu kuwa lumbu ya lumbu utuloloka masumu meto edoloka tulolokanga atantu eto kutufidi komuna umpukumuni utufuluza muna mbi kadikyaku ekitinu yengolo yenkembo yakuele mfu ingeta. Tata na biso, yo ozali kati na likolo, tika ete nkombo na yo ebulisama, tika ete bokonzi na yo eya, tika ete mokano na yo esalema awa na mokili ndenge esalemaka kuna na likolo. Pesa biso na mokolo ya lelo bilei na biso ya mokolo na mokolo. Limbisa mabe na biso ndenge biso mpe tolimbisi bato oyo basalaki biso mabe. Komema biso na komekama te, kasi kangola biso longwa na misala ya Satana. Pamba te mokonzi, nguya mpe nkembo ezali ya yo seko na seko. Ingeta.